Merci beaucoup Bandeko Balandi. Nous sommes en direct sur toute plateforme. Il y a Internet, Bandeko Bozolanda Biso. Oh, tu as un nouveau numéro na Biso, Tozolo Bela. Un jeune talentueux. Donc, on est dans le Baranabino. Tant qu'on y a ce mona, mutuna kacha plateau. Oh, c'est-à-dire, Tozo betandi makambetali. Ah, c'est-à-dire, ah, na baki na bino, na kuyambela bino, ba jeune, ya ba catégorie nyos. Donc, c'est-à-dire, oh, ya betaka bali. Oh, ya sala ka théâtre. Oh, oyebi ko sala loko mo obwena lobaki na bino. Tour oyo makambu eza ya koinda donc na ba TV na bino boko ya ba émission oyo kozala très spécial na ba plateforme nyonso na internet YouTube nyonso bokolanda numéro oyo bongo lelo vraiment ya motuya na yambeli bino moko ya bilenge oyo azosala kombo to asali numéro na esa bino numéro ya suka as artiste. Donc to découvrir yene na kati ya plateau on a ben na bio na plateau na biso jeune talentueux ba bomba kelo côté Léona Memeli Bino, jeune moko ya sika na li bien, alobaka bien. Donc beaucoup découvrir na numéro au bon aza artiste théâtral. Donc oyeba oyo musala ni na salaka na kati ya a nde toza na lelo. Artiste bonjour. Bonjour monsieur Sylvain Massassa. Ngali ngami robengo tonton Kani. Merci beaucoup. Bozomo na kaka bino moko ndenge artiste déjà abali déjà kopesa bilingue déjà. Na kati ya émission on a lobaki na bino awa to ko découvrir nini oyo to nini oye asalaka na musala na ye ya a lelo na yambie awa na lingi to beta na moi mukie lisolo etali a vie na ye artistique de prier abanda musala ya a kina komi lelo oyo tozo beta lisolo mokili mobimba monde entier na yebi ke côté osana nda kozolanda biso oyebi déjà artiste oyo pe to lingi to découvrir musanya salaka papa artiste ndenge to uti koloba liboso awa que en émission na biso to bomba ke lokote na yebi ke oza déjà au courant ya masolonyo tout l'organisika o mukili mumezola na yo balingi baye ba vraiment musala na yo ezalaka nini et puis to ngi to bete soto ba dire ya temps au dépôt bani na musala o po lelo batu baye ba yo ba difficulté déjà kuta nango eza déjà moko belema o ba téléspectateur balinga bayoka ko ute pai na yo. Merci tonton Kanish. Musala nanga vraiment ndenge uti koloba ndenge pe ba fan bayebi naza artiste comédien donc artiste comédien moko pe on beta masote mais reconnu donc vraiment yango nde boulot na ngai nde musala na ngai ça vraiment art donc naza artiste comédien dessin animé. Merci beaucoup bandeko bazolanda artiste na biso dessin otozana na plateau lelo azo panzela biso ne mambo etali art donc bino batu bozaka na pose ya kosala théâtre na nzela artiste otozana na plateau lelo boko akopesa bino bongo pose ya kosala art to akopesa bino bongo pose ya kosala théâtre nde tolingi to découvrir pa na ye na kati ya musala oyo esengo nini vraiment yo kaka soki ozo kosala yango donc ndenge ezaka mutu mosusu alamuki na ntongo tout ça abandi kosokola mai tout ça à déjeuner et puis aki musala soki epai na yo mutu nyonso to na musala yango ayaka na mwa na musala azaka na mwa sentiment ya kosala soki epai na yo na musala ya théâtre nini ya malamu vraiment oyo omonaka bongo esepelisaka yo mpo bajeune mosusu baza na ndako baocomprendre te ke non na mamba art bénéfice mpe ezalaka yango tongi toyeba ya question moko bien na monde art ya malamu vraiment eza ya mingi ebele nalingaka te ke non to caché nalobaki bien art tolobaka toujours vérité artiste dessin animé po moto ana ndako akoyeba te ke ya malamu yango ezalaka nini boye na boye mpo nayebi lelo na monde ya art bafingi baartiste fort na monde ya art bafingi baartiste nazoyebisa bino bandeko bozolanda biso donc motu mosu azalaka na poso sa théâtre mais akoti na ye mai pourquoi ayiki ke bafingaki artiste intel natangi kombo te mponga na kobimisa kombo te mais moto aza mie place a kobimisa bino kombo tonton Kanish oyebi ke awa secret po mama vraiment oyebi ke artiste dessin animé aloba mpona koloba ya malamu oyo nga na moni to nga na monaka na art ya liboso eza musala vraiment musala epai ya bato baoconsidérant lokola musala mais bato baozongo lokola théâtre donc osala mpe ka théâtre eza différent alors eza musala eza ke kana nzela théâtre kana nzela art oyo donc okobonga mpe na nzela art oyo ofuta yo mpe na nzela art oyo donc bomengo mpe koyaka na nzela art par exemple monaka papa na biso mona ba président Massou de Brendé azo saluer déjà président siko zali ba bika febele Brendé monument vivant donc bengaka ye ambassadeur de la paix ya ANTPC national
vraiment otala bango déjà otala ba position ça bien alors biso pe tozana sima to mona ke ya malamu onde bango bakoma ba président Sobe ba président Sai au mona bango déjà bazana position bien alors il y a liboso eza musala o eza ke efuta yo pe ya malamu susu esalanga ke ya malamu na ya poke na nzela ya na kozwa pe moyen ya kosani ya koéduquer masse ya côté ya bato kana nzela ezo faciliter nga pe ndenge ni nakoki ko s'exprimer na nzela ezo faciliter nga pe ndenge nakoki ko se comporter donc eza na bénéfice ebele vraiment oya tiranga na kota merci beaucoup kaka ndenge bozolanda artiste na bino o boyokaki déjà na kombo ya dessin azo passo la presque bino moko esika boza déjà bilenge komo kota déjà na nzoto yo muto zaki na posa ko sala théâtre la muka na ndako parce que obande ko la trop la muka déjà artiste de ça pesa bino maka na lingi na découvrir artiste de ça ngo lobi na kati ya musala na bino ba bénéfice eze belé bon otengeli nga ba bénéfice par rapport ya ba papa baza liboso mais tant que yo moko artiste dessin oh déjà soto bimi déjà na tiango batu nyonso bazo ganga soko le kana nzela artiste na beti ezali solo te zelo tambola so tambola kana makolo bien comment mais to ko découvrir ngona numéro artiste de ceci ko zali est-ce que des choses pe opportunité mo na nzela ya o pena ke même pas na bino so ba bande ko perso sa théâtre te ba passion nzelo sa théâtre mais ya liboso opportunité liboso inazwa ya rovanda na ba grand wana pena na monde parce que lelo na nzela ko tia sérieux na ngape ko considérer musala oyo evandisanga na ba grand o basala pe déjà kombo par exemple ba président Météo Nyamasolo bala mbinga président Saint-Denis président déjà bala taille président Saint-Denis artiste de dessin animé ba mama Mimi Zomba donc na vanda na bango ensemble ba président Majer président Kibosha donc na vanda na bango lelo evandisanga kati na bango te on a pour nous balisusu eza ke opportunité pour moi parce que lelo eza pe na misala o ezola itanga lelo eza pe faire na kati toyeba tobaki awa bomba mabe quoi balobi photo yeba musani oyo ezola tisaye donc na monde aba cacher mususu comme olata maide ana nzoto donc ba cacher wana pas artiste na biso dessin donc na mona que non à part qui artistique na wana za na ngo donc makamu mususu eza na kali tozo découvrir pena ya ngoza bulo na nga do ya malamu lelo opportunité fo mwa melinga na omo tambola pe a partout mususu na komate na sokoma na nzela bato mususu na vanda na bango te na omo vanda bango na cause oyo ka ya théâtre oyo bato babengaka cinéma donc na nzela ka ya oyo yango mpe lelo eza ke ozwa mwa temps ya kosomba mpe keti mwa elamba mwa nini yango mpe elati mpe na ndako mpe eza ke baobenéficie mpe na monga toko betela déjà artiste déjà maboko na mona déjà ba sentiment ça balobi que non même na ndako ba koma déjà kolia na monga tala kaka mwana mukie na bataille ya boye déjà awalesa déjà libota na on fait ça au conseil on tolinga kotika na ndako lamuka parce que numéro oyo ye pona kolamusa bino ba jeune bola la kuna na ndako donc lamuka telema pour artiste déjà lesaka déjà bongo mto tika la na ndako osenga kaka merci beaucoup artiste na lingi na yeba eloko moko na kati ya monde na bino ya na musala na bino winde toyoka kaka bato balobi trop na musala théâtre pe tomoni ba artiste ba uti kokufa balandani ebele babi na monde na bino ya wazo eza makasi babi na monde na bino ya nako bani koina neza makasi na monde na bino bolingo eza te mais artiste de sola musange loko moko déjà bolingo puisque kotana na âge na yo obandi dia ko tout na déjà na obaza batata mikolo déjà na monde yango ya est-ce que lingo yebisa na lingo yebisa ba téléspectateur obazo na to bandeko bazo na ndako est-ce que na monde ya pe bolingo ezala kati na bino merci tonton Kanish vraiment so côté ne bato ba koinana koinana mingi eyaka ekota na mitema mutu ezake avaina ezake mutu oyo alulike muninga na zana oyo esani nasani muninga na komoleka na chaîne esani na lumsu donc yomoni ba soka ki akwa ki maladi côté na ye wana part na ye mais na amour ezali et surtout biso na kati association ya président Massoum de prendre na ANTPC national donc de toza po nga na zana pa ANTPC kimbateki na changu pe na zali pesi la na mbote na artiste moko kwa zana ANTPC ya libanda na tangi kombo ya libanda bazebele mais na limota kilanga misato pe ya minene
Na bi misatu ya minene. Vraiment merci. Ya liboso. Merci. Na pesi mote na ambassadeur de la paix. Tobombi misusu merci déjà pour déjà na mona déjà makamba minene za. Na otanga bango. Tolobi tobombi misusu makamba minene za na boyi yo muto linga bo chola baninga o chola nga artiste o na ndako. Merci beaucoup artiste ndé kaka toujours beta masolo. Toza vraiment na vie na yo artiste. Au bandi musala on a âge puisque lobby au sein déjà 3 ans sur la télé 3 ans bien 4 ans déjà 4 ans au va découvrir yo comme le mais ce qu'on a eu au bandi musala on a âge alors si on a bandi a là na bandi a on a bien c'est yo moko calculer sur âge na ngezawa donc yo mo na bandi on tangi. Merci beaucoup car ande bozo landa biso na numéro oyo donc artiste vraiment abandi musala oyo vraiment mona muke donc tango mon artiste atambo na moi ketch mo ba mutuka tango mon artiste atambo na moi jeep mobo et peso muke maketo te peso muke mapaste puisque abandi musala oyo lelo te mingi na lobi yo muto so bomba mananda ku yo muto va na ndako la muka puisque tant ya rola musaba jeune ya rola musa mutu nyonso asa eloko ebima na biso bato bon bato bazolanda yo bayebi ke aux artistes théâtrales na numéro na biso tobi ke no tobimisaka oyo mutu azosala. J'espère que nous sommes dans le plateau. Ah, il faut que tu découvrir. Oh, yo, Zali. Donc, tu as un poste social, tu as un loco, moko, boé. Tu as un artiste et dessin. Mais il dit que aussi, tu as un tata. Aussi, tu as un aspect bolenge. Donc, tu as un biso, na toute plateforme na biso, ba découvrir vraiment que non autre yamba qui na plateau asa artiste et dessin. Na personne je l'ai pas artiste. Artiste et dessin avec un rôle. Hein? Mais il faut quand même battre que non wana artiste donc au bête lo moko boy battu bazana ndako quand même ba beta maboko ba sepela que non ba mona artiste na bango beta kana scène na beta ngo siko a live boy o wana za na moment ya scénario ba peso mais awa babi scénario ezate nini ezate mais bete la biso eloko moko battu bazana ndako ba comprendre que non wana artiste dessin. Merci. Tu es si pas artiste, hein? Vraiment. Tu peux même moi 2 minutes pour s'exprimer. Oui, non, s'exprimer. Donc, Anish, oui, bini. Je m'en ai bando qui est là, non, mais on a quoi de loke ne so obi fembe betanga libumwa loke ne na moso mama mobwa akanga mwa benyeri na yo bo benyeri anwa bobenga ngosope na Kiswahili sope na lingala mikate ba benyeri na français et benyeri na français siko leno bima mama okomone zala sope ser sope ya sope pede komone zala Damien Matone na bimi bo akalinga mikate ne akwesi mikate yo moyebi so fembe so sko beta tu na kwa ba petit serimo baza kana na beti premier tu na reveke ba otala deuxième tu na reveke ba otala na zongi sima oyebi na ki shita na kana beta shit na lota mikata na oke ba beta ba reva bakanyenga mama ta papa loti mikate pona papa ta papa loti mikate nga so asona na tali bona bi yi bomona lion na lo na ngobote la farine na fo na isa ba pona sona en tout cas artiste là vraiment na biso déjà awa na plateau donc tozo comprendre biloko ke bino mo côté bozana na pour déjà boseki bo comprendre que tozana artiste dessin na bandeli ko ebisa bino aza jeune moko o azo ko évoluer vraiment malam de pas bandi carrière na tika ko kina conflit mo côté bon na ngana découvrir par artiste babaka muna mutu azaka na mutu moko inspira kai netinga ne na vanda ti no sa musalo na zana mutu moko inspira nga me na bombe mukono obimisa bino e bo comprendre que wana za tata na ngai bongo na yina yeba ka artiste il faut bandi musala oyo nani vraiment oyo a inspira kai yo so yo moko vandi obino so lelo na koma na sentiment musala oyo za cause ya intel na cause ya artiste boy na cause ya artiste boy nani vraiment ko inspira ka vraiment na musala oyo vraiment makasi question na wana ya makasi ya ko bato belé ba tiranga na monde ba grand belé mais na zane na mutu oyo ezake mekaramo mekola amona mutu wana tolingi to bomba eti to beta lisolo tolingi pe to yeba ezaka bien il faut to yeba mutu ngonde nani wana oyo soko vando bi ke non alanda vraiment idole ya tata oyo nalanda idole na ye vraiment qui na mekaramo mekola on peut soit un sentiment parmi les grands, c'est Micho Bozo. Donc il est déjà les grands stars donc papa Micho Bozo.
Donc il y a ça dans Lisboa, il y a papa phénomène Sobé. Donc à part ça, grand bail belé, papa vit de loin, papa basé belé, papa président Météo Nyama sur le président Saint-Denis, ouais, président de la montagne. On peut pas tirer mais on a mis moi. Et bon, on a tout na yé, bateau mécano, moi ko bouleversé, bateau bateau landa biso landa, nanyo pena so batie yo ne vraiment na scène ko ko beta e pena. Ba bien artiste de so batie na mutu moko lelo pena boye. Donc arrêtez les matés. Mutu ben on beta na scène. O pena so ba to bomba raté. Déjà na lobaki na bino a to bomba raté. Bi misela ngaye na ye bae. Amnaweza ya makasi. Bi misela ngaye na ye bae. We bi wa mystici. Bon. Zambi. Mutu ezaka so ba nanga loba vérité. Mutu ezala ke so mutu ezaka so ba tengana na scène, we na no bete na scène, eza mutu aza artiste. Est-ce que bino pour tout besoin nda ko boso comprendre que non artiste de dessin azana na mutu te wa ko ba ke non azali kolona ye to paza na se bango nyos tu baza ba artiste bango nyos tu bazo sa musala moko bango nyos tu baza na bolingo puisque bo comprendre nini oyo ezakati ya jeune na biso to vai na kati na sika oyo bongo to komi ko koma vraiment na suka ya émission na biso o to lobelaka toujours jeune talentueux yende ngaza awa aza mieux placé pour kapesa jeune moko aza na ndako conseil to pe jeune moko aza na poser ko sala arme abangaka artiste dessin aza censé ya koloba na biso jeune atika na ndako lonye ezangisaka ye ko sala théâtre donc nayebi ke na nzela ya sima artiste na biso dessin akolamuka na ndako pe akoya ko sala théâtre artiste na pesi yo temps opesa ba jeune baza na ndako conseil opesa ba jeune baza na ndako na koloba ni courage ndenge yo lelo telemi tango oleka na nzela neti nga pe na landaka yo soko ke na nzela na obela artiste donc opesa bango pe besoin na pe bango pe bakota ndenge yo koma kosala mosala oyo donc mpona kolobala mpona bandeko oyo balingaka kosala théâtre au cinéma oyo asepelaka aza mpe na talent wana mais ezangi na encadrement alors tokota na makambo yango kota na bulo eza mabe te po ebele bakena identité ke baartiste baka loyenge baka bandumba baka désordre non cinéma to théâtre on a pour définition on a une définition c'était un mouvement éducatif donc édikaka bato parce que théâtre c'est une imitation de la vie actuelle aux effets réels pour éduquer la masse. Donc, toi, tu éduques la masse. Dans le but de son jouer ndumba na scène wana na vie réelle bu na ndumba ti. Naza ko éduquer ne bato o baza ba ndumba basani ba longwa na vie wana. Tu éduques la masse. Alors yaka yo sepeli au sala théâtre yo olingaka cinéma. Kota na mamango eza boulot ko aider un jour. Et pour faciliter yo artiste basambelaka artiste se comportera très bien baza pena bien éduqué donc yo moso ba yo mo pena part na to kaniso tel be ba grand belé baza éduqué malam ezande peuple to ba fan de mutu belé mususu ba kotaka biso na ba confusion na ba ranking mort OK oza pena na amour totamboka na discipline pe totamboka na respect même na autorité même biso ba autorité mboka donc yaka na a encourager aux jeunes ça la lokolanga. Merci beaucoup. Ce que ça na groupe moko oyo ndengo zo sala appel lelo balingi ba réaction do ba koma na USC kama ba wiko yandeti na groupe nini vraiment. Donc so ba koya wana seke okuta na ngai. On a rolo ba ke so sepelo jouer côté monanga dans un groupe cinéma d'évangélisation Capernaum. Il y a le président de la montagne, un jeune leader, le président de la montagne ou des chapeaux. Merci beaucoup. Déjà, nous avons rappelé que déjà que nous samedi que vous allez koinda puisque na koyamba bongo président de la montagne a bozala na biso awa yepe to partager na ye mambo etali vie artistique ndenge kaka to uti ko panza lelo na artiste dessin jeune ozana na kolokola artiste dessin il faut la muka otelema osala musala parce que mboka ezana posa na yo muto ozana bovana ndako mboka ezana posa na yo yo muto ozosala lelo côté mozaka na talent moko kati na yo okoka ko s'exprimer yango te okoka ko bimisa yango te bongo ndenge to uti ko beta lisolo na ndeko na biso artiste dessin à part makamba art mais dit que artiste na biso azana vie na epé mususu ana vie moko boye sala epé moi célèbre je ne sais pas les lopé aza censé aibisa biso vie yango wana oye azana ngo à part art ko baloba ba artiste bazaka balokoso bazaka bisenga senga quoi mais na yebi que
et ça bon côté parce que un artiste dans mon tour à sala na il dit que découvrir tant artiste à ça moi des points de vue na o ya sali. Merci. N'a pas sur le théâtre et au cinéma naza jeune serviteur dédié donc naza la ranzambe naza serviteur dédié na kati ya 37e communauté ya KDC l'église mission d'évangélisation Capernaum zoka mama et pas mon papa mon père spirituel le révérend apôtre Blaise Lukezo donc il m'a beaucoup de chapeau papa vraiment toujours dans Nzela beaucoup de respect mon père bon, merci beaucoup mon père donc naza déjà na respect pas na autant qui déjà artiste dessin a pessimisme déjà oyo zali côté wana papa nanga vraiment na tchaka on a motema vraiment on les a musala nanga vraiment on a linga kapena libela lisusu koleka donc à part wana pe sous naza na moi ba coup de main nanga na bekaka union c'est tamula pe na bongo na Congo lelo ba buka na chapeau par vraiment na ngwana nde vie nanga c'est ça donc merci beaucoup bandeko bouti kolanda biso tozalaki bongo na artiste dessin na numéro ya lelo toyambaki moko ya ba artiste ya monde entier to moko ya ba artiste ya Congo soki yo na omoni na monde te ngana biso ke no artiste dessin aza déjà na monde bazo ko palper partout bazo luka artiste na biso dessin bazo benga ye bazo luka ye bongo artiste akozanga te ko pesa bino numéro na ye bokozana na posa na ye na show bokozana na posa na ye partout artiste akozala wana pour que asepelisa oyo eza ba besoin na bino bongo tokomi na suka lokola ngai oyo molobeli wa bino mosayeli wa bino nazalaka toujours wana pona kopesa bino bilengi ya kosala kaka toujours musala malamu soki lelo navandaki liboso pona sala musala malamu eza bongo na ngulu ya tata nzambe oyo apesaki nga souffle de vie pour que nasala musala ya lelo et soki natali na sima bato basimbi tonton Kanish bato basimbi tonton Kanish mon père José Massassa balobi komba Massassa ekotikalaka okufa te soki nazongi na sima ma grande sœur surprise ayo kozanga te ma grande sœur Louange famille Tukeba bino nyonso na pesi bino ba mbote Dorcas mwasi pembe donc koto zali déjà ba mbote na yo siko zali bongo soki nazongi mukie na boki kobosa na te tonton Scar na bi tonton Scar yende mutasimbi bilili vraiment ya image ndenge bino nyonso bozaki na ndako bosepe na image soki nazongi mukie mupan mon vieux miyanke Jansi Massassa na bosani ote koto zali kuna déjà ya yo ya mwana soki nazongi mukie tonton Randi ya yo ya mwana esika ezali déjà ba big up na yo déjà ba bonne journée ya bino ya mwana na kokoma déjà na suka na kozongisa maloba et pas artiste na biso ye akopesa juste quelques dédicaces na ye bongo tokoma na fin ya émission na biso. Merci vraiment soki na ko pesa ba mbote na ngai ya liboso na koloba merci na mon père spirituel et révérend Blaise Lukezo vraiment yende akanga donc merci aussi na maman abota artiste dessin maman Lili Mayai donc vraiment ba mbote na yo famille ya artiste dessin mobimba pe ko bossa na te mbote mingi na association munene ya Congo ANTPC donc oui comme na président Massoum de Brende ambassadeur de la paix mon président ko bossa na te président Muzungu Kamikaze na kati ANTPC Kimbateke vraiment na kopesa ba mbote na famille Tukeba dans la grande discipline na combattant ingénieur par le donc journaliste tonton Kanish yo fozala donc famille Tukeba c'est gloire Tukeba Isa donc c'est Louange Tukeba Isa artiste na bino préféré artiste dessin animé kobosa na te mon vieux Miguel Boalantama na Masina charge fitir DG ya régie des eaux donc kobosa na te donc vraiment yena ba compagnie Belazali Tara Mutu aliaka dollar à chiffonner te donc nous ça fait ça ngai ali ambongo elala te ve Miguel Boalantama DG donc kobosa na te bana Luanda nyonso na pesi bino mbote Dr Bazola Lumière moyembi ya munene na kati ya Luanda famille nanga mobimba Gloria Kamosi vraiment ya yo ya mwana pe sona bosani Christy Jamu oki commande bimeli libanga wabila belle opesa panique makasi balobi Christy Jamu yebe parmi ba tonton Kanish azali donc apesa panique makasi la belle Christy Jamu artiste dessin yeyo kobosa na te mon président de la montagne
na kati ya cinéma d'évangélisation Capernaum baptiste nyonso na pie bino mbote mon président Saint-Denis président Météo Nyamasolo président Madjer président de Best donc vraiment il y a bino artiste de dessin yoyo il y a bino maman Mimi Zomba maman GD6 président Makubun Kion balobi artiste de dessin animé yoyo bana nyonso ya Congo bana nyonso ba artiste nyonso ya Congo na longoli motute kobosana te artiste musicien DJ Cheval les Blanco ya Chéri Beldi maman na Gloria et Archange donc il y a kilo toujours ya mwana et merci na mutu nyonso pe na tonton Kanish balobi mobali moko journaliste moko moni yo obumanga makasi ya donc il va pousser chapeau vraiment pour na confiance wana on dimaki opesa pana na pesi bongo merci na artiste dessin oyo andimaki vraiment invitation na biso ya numéro ya lelo bongo tokomi vraiment na suka ya numéro na biso merci beaucoup bandeko balandi tokomi bongo na suka ya émission na biso bino bato bolandaki biso bozala toujours branché na ba numéro oyo ezali koya bongo na yebisi bino oyo ezali koya ekozala toujours top na bosanité ma grande sœur Nadège Kambuma esiko ozali big up by tokutani na numéro ezali koya